Banza London TV. Ezobana ye moto ozobana banzembo. Héritier Watanabe epesi ye sens na ndeni ke non, bayebi kabetaka bato nde babeta yango deya bien, mais ntango aye kote bavie kesi, po kote vie kesi ya maseki te. Eza maseki te na biso ya solo. Donc ezaki non, omoni aza na bamusicien te, mais nde abengi badelokela mpo ayebi ke faut rythme de ezala déjà bongo mpo babe ayemba yango. Eza koyiba makolo te. Te, ekoka oyiba te, oyiba so nde biso. Parce que bo bino mo bozalaka na Victoria, mais bino mo depuis botika na Victoria, nayebi te, je sais pas, permettez-moi pour le terme, mais eza na ndenge mabe te, na otitoye yo te, nayebi te, bobimisaka badisque, mais na lolenge oyo de la République, na ndenge batieli bakei, na ndenge bakei nango kutu bato ya Victoria te, mais bakei nango mpe bobongo bino moko, pourquoi bachanson na bino ekendaka bongo te? Banza London TV. Esali bien. Est-ce que okosala biso service? Oza chanteur, okoyemba no nzembo wana ya vieux Kester normal oyo Héritier asali place, mais kana oyembela biso yango. Bon, nga namoni yango eza lokola banzembo na toyemba awa ya oyo vekesa yembe lidiki nwani. Te, mais eza mabe te, tobi yo longo nano komwa mutu, mais yo C'est ça, quoi. yembango soko na manière na ono oyo Héritier asali plagiat. Ngomba e, ngomba nakomata, ngomba e, ngomba nakokende, nayebi te yo yo yo, Nzambe ayebi ye yo yo. Banza London TV. De la République nyonso, bino sikoyo bobungi, omonaka likola charne moyeke kobenda mpe susu mwa va moko boye esali mpe su makambo omoni. Ekopesa ye makambo, mais ye akolimite wana. Akolimite wana koma? Deuxième nzembo abongo abeta su te, mais biso toza Oh, wana. Est-ce que oyebi bakalikela moto, oyebi bakalikela ntango tobaka kolia yo tiele? Omoni ntina nde aza wana. Ah. Le abengi vie Adelokela abeteli accompagnement, ayebi parce que aza intelligent, ayebi ke so apesi bato nde babeta, babeta make bango babeta bato ya Wenge. Ah, babeta bato yango, babeta ndeni? Kasi bato ya Wenge babeta ndenge na bango. Ndenge ndeni? Boti yoyebi te ke non, Wenge d'abord bango tu wana ya moko moko te, babima na idéologie ya Ya Victoria, ah. Original. Kin original. De Banza London TV. L'heure de la vérité a sonné, mesdames et mesdemoiselles et messieurs, bienvenue dans votre chaîne Ndembanza London Télévision, dans votre émission Totika Place la Culture. C'est toujours la voix de votre humble serviteur, M. Mago, l'apôtre de tous et le journaliste, autrement dit, Mobali Nzambe, l'homme avec grande H, homme noir. Merci Nzambe apesi biso santé pema liberté ya ofele, Nzambe nde mokonzi ya milimo to na se ya mokili. Déjà na marché ya disque depuis heure na minuit, album Mille Anges, album, pardon, Chemin de la gloire Héritier Watanabe. Donc il y a toujours déjà première volume à na marché ya disque, plus de 15 ou 14 chansons. Donc bah, déjà bazo consommer Chemin de la gloire. Donc ba chanson eza wana na marché ya disque, bato bazo consommer. Mais on avait quand même remarqué na ba chanson eza na nzembo moko de la République, Héritier ayembi, a se référé mingi na nzembo ya King Kester Emeneya, na ba chœur na ba lead ke lokola King Kester Emeneya. On va essayer de parler avec ça par rapport ya kilelo, par rapport ya Chemin de la gloire. Bato bakobenga yango plagiat. Owata ye mo déjà alobaki ke aza na baminduki oyo lelo so abimisi bato ebele bakoloba te. Mais to remarqué de la République, Héritier se référé mingi na banzembo ya King Kester. Eza nango mpe mabe te, mais par rapport ya vitesse, par rapport ya bato nde baozela te, bato nde baoyokela Chemin de la gloire, bato déjà mo bacritique ebandi. Na yambi moko ya bachanteur evolaka na kati ya Victoria Eleison na nkombo ya Musa Keba, oyo azwaka mpenza image ya King Kester. Tomeka mwa moke kosone par rapport ya nzembo yango de la République, parce que toremarke mpenza mwa mingi akeka na image ya Kester, et puis tozwa mwa moke baimpression ya Musa par rapport ya Chemin de la gloire. Merci à Jackie Nienge, mwasi ya pembe, la Gauloise, on te salue. Et pourquoi pas aussi un gros merci à madame Kevin Monga, la maman des garçons, mwasi ya Veli basa basa baveli babunga na mokili, mais namoni elelo na retrouvé. Donc Kevin Monga ainsi que Jackie Nienge, topesi bango mbote esika baotala biso. Puis merci na Bobe na réalisation ainsi que équipe mobimba de Banza London Télévision. Alors tozonga mbango na régie, babalancer élément ya de Banza. Bongo tozonga na kocha Musa Keba video. Okoma lokola de Manza TV, ekozwa yo ta bakata mandefu. Boga. Batika mandefu. Boga. Propre. Oui. On ferme les prisons. On ouvre les écoles. Ouais, si de Banza TV. Nous sommes de retour, mesdames et mesdemoiselles et messieurs, botap na kata de Mbanza London Télévision. Na profité pour lancer un message, donc il faut osambela, c'est important dans la vie, il faut osambela. Nzambe nde mokonzi ya milimo to na se ya mokili. Communauté Centre Chrétien, la Cité de l'Espérance, MIPA, la Mission internationale de la puissance de la parole, va organiser un séminaire spécial. D'édification, thème ezali "Ne te laisse pas vider". Bato mingi omona ntango na vie esi bavida ye mapamboli, étoile, don esi bavida ye. Komitika te diable avide tout. Ezobanda le 29 mars, donc de 17h à 19h juste. Samedi et 30 mars, de 17h à 19h juste. Dimanche aussi là, donc le 31 mars, ezobanda de 8h30 à 12h juste. Orateur ezali le révérend Daniel Guilin Kalala Kamanda, moto Nzambe apesi mission na etinda mpona komema PPD na nzela ya sopi, na nzela ya vérité. Baa na commune ya Kitambo, na avenue Lado 19, ouais, quartier Salongo, croisement de Oya, derrière deux immeubles. Pour plus de contacts, +243 97 063 25 22, +243 89 68 33 847. Cordial bienvenue à toutes et à tous sur votre église Mipa. Alors, nous sommes avec Moussa Keba. Bonjour. Ouais, bonjour, Eserta. Eserta, Eserta. Moussa. Ouais, Eserta. Boni. Eserta na bato baolanda nga, nayebi ke na Paris ba PDG Marcel Muteme baolanda na ba bienvenu Masongi alanda na Belgique, ba soteli kota ba Amsterdam, omona nza bavie na nga lebla zola bazolanda nga kana Zambi maluba kubalika ba pauvre artiste le Pinochet bazolanda, bayebi balandako trop. Balela fort na bavie na nga Emmanuel Ungaro. Yabe na mwa mwasi mwa sepala no be trop, hein. Kimene Kevin Monga. Kevin Monga, napesi yo mbote. Alela o fort. Mais ye bazala mingi na Jackie Nyenge. Balela o fort. Te, mais napesi ye mbote, namoni kaka. Voilà, et tokesonga makasi koyamba yo na émission oyo epe na chaîne oyo de Banza London Télévision. Musa, na ngai tova tokota na lisolo, tozwa mpena mwa mokuse ye. Lela nanu bato balinga linga mingi, nalinga biloko ya vieux Kester kaka, esala biso plaisir. Ngomba e ngomba nazo babiloko wana esalaka bato bien. Ezalaki kotala ya mpamba, yango ezokisinga mpota na motema, pasi monene, hémorragie eza interne, yango na bonzeli yo oya Didi, oya kinwani na nga. C'est ça quoi. Ah, mais okati yango. Na ngai manzema mpe mingimingi te, mpo yebi kaka moto bayembela ezala susu te, aza autorité mboka, azalaka bayembela bango ou bien akoma mpe kote mo bomi kaka mpona eza télévision, balanda yango trop. Très bien. Yebi kaka. Boni Victoria. Ata concert mo change yango. Voilà, boni Victoria. Ta Victoria nda, c'est bon, c'est bon mpenza. 10 ans yango ekoki. 10 ans, makambo nde ebele. Donc die veke sando atala biso abi ah bapesi oyo so napesi bango ngenge na une année, fo baokima nga mpe 2 ans baokima, 5 ans baokima, amina te yango bapeti so baokima te là omi 10 ans mpe bapeti so ba fidèle. Yango afongoli makambo. Donc ne lelo nde toza boye, tozobeta na terrain municipal, tobanda concert 15 heures, tobanda le 15, le 16, le 17. 3 jours po tobeti lokola ba banda 10e année, tobeti chez Temba sans publicité. Sans publicité, mais plein à danger. Puis aza riba moko te oyo baleader ebe babanga babeta yango, parce que manager abeta so abinanga, abenga bi Musa, abiki baleader ebe so na bengi ya beta chez Temba sans publicité, eh wana libulu emelanga biso bi te, bobeta yango, tobeta, tobeti mpe plein. Et puis tolongwa, tobeti 2 7e rue Limete. So le tobeta triple salle municipale, donc makembe. Et puis après awa bavoyage ezango ebele, tolobela yango. Bino batriple kaka basala municipal, donc bino barena bakobeta te, boza balocal. Ouais, te, toza local te, toza mpenza po biso nde ezala eza lokola tovivre sous l'ombre ya King Kester Emeneya. Bo King Kester Emeneya yango ndango alekaka ye, ozomona. Donc toza bachance, tozala na ye, toza sous l'ombre ya, mais tokoba nini makambo po King abando atala biso, abi eske so apesi bapesi oyo ngengela 8 ans bakokima te, eske 10e année bafongoli pa makambo yo okamba voyage ya poto yali. Tokende Côte d'Ivoire, tokende mambo eza ebele. Nayebi ke so olinga mpe todie na yo po eza trop cher, donc. Alors nous saluons docteur Dekan, on te salue. Docteur Dekan na Boulantou. Et c'est Ozali, docteur, merci pour tout. Alors on va évoluer dans le bas na sommaire, na tobeta masolo ya Héritier Watanabe, c'est un artiste comme toi, chanteur, bon chanteur de mon pays. Na marché à disque, qui a déjà chemin de la gloire. Mais on avait remarqué dans la chanson moko de la République, a se référé mingi na nzembo ya Veke Kester. Moussa, bino moko ba chanteur ya Victor Eleison. On dirait ba yibi bino makolo. Bon, pour commencer non d'abord la question ya suka, pour koyiba so makolo eza mwa pasi, parce que biso nde tozala na vie. Mais Héritier Watanabe, félicitation na ye, parce que nga nayoka na banzembo tu lebe, nayoki yango mpe, nayoki yango mpe, nayoki yango mpe keno mwa mai mpenza adiebaki banzela moko boye oyo esengaka bakende bainison wana bani esali bien. Mais nasepeli parce que. Abengi vieux na so Ade Lokela, oyebi so abeta. Ok, Banoni, voilà. Abeti yango inda lancé seke moto abeti yango. Et puis abengi Zénith Yannick, abengi bassiste wana ya biso Didiero, mpona bapesa sens, mpo parce que bango bamesana ba deux temps, bamesana musique nango mbe mbe mbe. Mais sikoyo abiki no, ah, comme na chanteur, donc nakoyemba mpe bastyle avec yango. Asaleke au secours mpe na bango, esali mpe bien, esali nango bien. Aza mayele, aza mayele, mpo parce que omoni ke banzembo wana nde abeteli yango wana, epesi ye sens quoi. Epesi ye sens, epesi ye sens to epesi banzembo na ye sens? Epesi ye. Ntango ozoba ye, ozoba na ye moto ozoba banzembo. Héritier Watanabe, epesi ye sens na ndeni ke non, bayebi abetaka bato nde abeta yango deya bien. Mais ntango aye kote bavieux Kesi, mpo kote vieux Kesi ya maseki te. Eza maseki te na biso ya solo. Donc ezaki non, omoni aza na bamusicien te, mais nde abengi badelokela mpo ayebi ke faut rythme de ezala déjà bongo mpo babi ayemba yango. Eza koyiba makolo te? Te, ekoka koyiba te, oyiba yiba so nde. Parce que bo bino mo bozalaka na Victoria, mais bino mo depuis botika na Victoria, nayebi te, je sais pas, permettez-moi pour le terme, mais eza na ndenge mabe te, na otitoye yo te, nayebi te, bobimisaka badisque, mais na lolenge oyo de la République, na ndenge batieli bakena, ndenge bakei nango kutu bato ya Victoria te, mais bakei nango mpe bobongo bino moko, pourquoi bachanson na bino ekendaka bongo te? Biso obeta ba avocat du diable, ba Médecins sans frontières, so oyoki yango, so okangi miso, bato ekesa aza wana, parce que biso tozala na ye. Eza ngo mabe te nde abeti bongo, mais nde kolobaki biso tokobeta lokola bongo te, non, biso jamais mpe akoleka biso bongo, akoleka biso na kobeta banzembo ya Kester te, ata kutu aza ata kuchanter. Naki lelo, lelo ndenge ekomeli na ndenge amodifie yango, ake nango na bandenge ake nango wana. Kilelo, c'est kilelo mpe ezalaka mpenza te. Nga mona kilelo wana ezalaka nango te. Eza ke mwe te nde abeti wana, oyebi abeti kwa vekes vekes aza moto ya kilelo, mais bato basepela nango. Namoni esali ye mpe, parce que namoni bavieux nanga balokwa basisa soka mpesa na mikili, bavrai kesserie bapartage yango, bakesserie balingaka bongo. Eza lokwa epa mayele ayibi mpo bakesserie ndambu, bavictorien nde balingaka bongo, mpo avie bakesserie balingaka moto aimmortaliser vieux na bango ki kesserie mene. Est-ce aza mayele, asali eloko wana? Namoni ke bavieux nanga baedoma, bamoni ka toran zero, bapublie, bapartage banzembo wana. Ngabi bakesserien Héritier Watana bacomprendre. Donc emoni nde alance premier nzembo yango wana, epare ondire bayebi ke nde bakeseri bapesa ngo makambo, après bapanza, mpo Victoria bakeseri bazala partout. Baza partout. Est-ce que c'est déjà arrivé là que bino pe bamisa Kester, permettez-moi pour le terme, bino pe bamisa Kester, boyibi pe bosabi mwa plagiat na nzembo moko ya quand même bata Wenge? Rien, rien, rien. Po omoni d'abord nanu, omoni VKS na bito lisolo moko baseri moko boye. VKS, toza na studio, tosala 10. Bon, sikoyo ere mo tosala, ye mo abi ah, pesi nanga ndenge nini sikoyo, mpo VKS ando bavérité nde nini, banzembo bankovia, bankovia do Kofi quoi. Banzembo bankovia ezalaka so ebandi obeta, mona banzazi bandi obina. Banzazi? Banzazi, bapetrus. Bapetrus. Bakaji te, bankento, donc. Te, totia na lingala, faut totia na lingala bien, mpo eza balangala, balangage codé. Ka banzazi te. Te, wana balangila. Bafemme, bafemme, donc bafemme. Ozobongisa kaka. Abi mais comment namonaka sikoyo avec ça, comment namonaka wankovia, soki atie nzembo na ye, omona bafemme bazobina. Mais oyo ya biso ezalaka nini? Ezalaka ndenge nini? Ezalaka bafemme so batie nzembo na biso, bafemme akota podium te. Ezalaka bakwata vibra griffe griffe. Ah, so motu moko azalaki wana, mpo veke esali mpo lobani kameme, motu moko azalaki wana kaka na kati ya babiro na ye, abi eveye yabetaka bamusike ya badeux temps banini, bamoni balingaka bongo. Abi bon, namoni mpe bon, eloko abi bakopia yango mpe, okopie mpe, etie mpe nzembo moko ando abeta wana ya ma copine, abeta wana ndenge ya kwata vibra ya Victoria. Ti bobeta no bade ntango nano baguitariste bazali ando olandela yango mpe, toyemba yango mpe na rythme wana, bavieux bakovia. Ti ayoki yango, ti abeti yango, ti air moko boye, ah, abi mais boye mpe bien, oui, bapetrus baobina boye mpe bien. Ti air moko akoti na palais, biso torépéte, akoti na palais, nzoka ayoka biso boyembaka di, akoti na palais la, abimi di kata di nakobeta misika bangombele te wana, bangombele di ezonga nde ezalaki di. Donc aboyi na ye plagiat wana. Oh, aboyi plagiat. Aboyi. Ah bon? Ouais, abi ti di akoki wana na palais ti mamaka bangombele, donc ekomi ya bangombele na obeta yango te. Donc tosongisa ngo nde ezalaki, bato babaye, bato babi mais ah, prise boye danger te, di ekobeta mabongo te, eza maka bangombela boyi. Zongisa ngo nde ezalaki kaka bakwata vibra kwalakadagada ban ban. Bangombela ngo banani? Ka bangombele. Banani bozo baterme nazoloba na parfois ça semble difficile, bato bacomprendre. Bongo bokata. Oyo oyebi bangombele ti ozwi mpo olandi kaka. Kasi poso akomela histoire, akompane ke misika bangombele abeta yango te. Na bandela histoire te. Na bandi histoire abike pesi nanga ndeni bankofi bazalaka so bazobeta boye, bato babina te, ezalaka te nde ke babina babi te. Bon, tomeka na change nzembo, leo nzembo echange, akoti na pala, bimi likata di na babetamaka bangombele te. Mais ntango olobi awa, ntango yo olobi awa ke Héritier comprendre ke yango se référer na musique Kester, moto moko te koleka ye depuis azalaki na vie. Mais ntango bolobaka ke moto moko te koleka Kester depuis azalaki na vie, naki lelo mpe ndenge lelo ekomi boye, naki moto abeti baarena, moto akobeta basali meti, moto akomisa badisques, ezoteka, bato bakobina yango, ezobake ti sikoyo moto moko atika koleka Kester, osala lision na nini? Bon, aleki te, bato baleki te. Pourquoi? Po parce que tojani, c'est peut-être Héritier. Héritier nde azali wana, ayebi qu'il faut ya musique avec Kester, so ayebi kaleki ye, akobeta yango te. Donc mpo obeta eloko ya motu mpo excuse, mpo tozana kati ya kine. Bato bacomprendre. Katumbi, donc grand Moïse Katumbi et puis Chalabi mpe ya au niveau bocomprendre, ntango so bamona bapangusaka plan. Mais nde ezali, eza nini? Soki Héritier Watanabe ayebaki ke ye akoleka VKS, mpona lelo akobeta misiki nde te, mpo VKS atika kobeta misiki wana te. Eza bongo do VKS aya mpenza bona abeti misiki Héritier, non, mais Héritier akobeta misiki ya VKS mpo ayebi ke VKS aza grand. Et puis so nabeti, bato bandimi te, bato bandimi yango kutu nayoki yoka mika lelo kwa. Mais omonake parce que baunisson wana, mpo VKS idéologie ya unisson, bokebi no tu ndenge moko emo bokaboni. Bokaboni kaboni, voilà. Suka nango atikeli mwa deke, deux personnes, mwa vocal, mwa nini boye, idéologie, mwa seben moko ya rumba ya kitoko, bani bongo baza comprendre. Donc omoni ke nga sepe na nga nango, napesi bafélicitation vraiment, kwa napesi bafélicitation na ndenge aose kobeta musique avec Kester, po ebele mpe babeta beta bakoka te. Mais attends, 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 attends. Moi, en fait, j'aimerais bien savoir. Héritier sera yebi ke aleki avec Kester, akobeta style, ça se voit que Kester ataka Kester. Si. Mais tomoni kaka apparemment ni Héritier mutasali mwa plagiat wana na nzembo wana ya Kester. Mais pourquoi baFerre, baFally Ipupa, bavieux na biso Werrason, bavieux JB Mpiana, baza ebele basala yango te na badisques. Mais pourquoi kaka Wata préféré kosala yango, kokende yango bongo? Oyebi, parce que eza mambo ya idéologie na nini na intelligence. Oyeba, parce que moni Ferre aza ne bon chanteur, akoyeba mpe ndenge bamarke wana, mais soki oza idéologie wana, osala yango te. Héritier sikoyo nde alili avance wana alia, mais Ferre mpe akosala nango. Namona na bastade nabeta banzembo ya baHéritier, c'est ça. Te, wana asala traduction générationnelle. Wana asala traduction, mais sikoyo mpona kobeta sikoyo, mpo parce que omoni oyo abeti wana eza Héritier abeti nzembo wana, ezali nzembo ya VKS te, mais abeti na idéologie ya VKS. Ya VKS. C'est ça, donc esali bien. Est-ce que okosala biso service? Oza chanteur, okoyemba no nzembo wana ya vieux Kester normal oyo Héritier asali place, mais kana oyembela biso yango? Bon, nga namoni yango eza lokola banzembo na toyemba awa ya VKS ya Mediniki Nwani. Te, mais eza mabe te, tobi yo longo nano komwa mutu, mais yo yemba ngo soko na manière na ono oyo Héritier asali plagiat. Ngomba nakomata, ngomba e, ngomba nakokende, nayebi te yo yo yo, Nzambe ayebi ye yo yo. Didi, oyebanga nalingaka yo, chéri, oyebanga nalingaka yo, talanga misongo, kokosanga te, nakomeme mama, nakopleurer Didi, okini so. Olangwisinga, olangwisinga, yolangwisinga, sanza ya liboso nalingaki yo Didi, motema nanga olangwa badiama te die. Donc c'est ça quoi. Idéologie kaka baunisson wana mwa. Mais Moussa, oyebi ke lelo, sans koignorer, sans kokosa bato, Kester, vieux na biso, tozalaki na bino na cimetière 10 ans, à n'importe qui t'a apporté bele na musique ya Congo. Papa Oyemba également, bapapa Lwambo baza ebele, tout consort. Mais pourquoi bamusique mingi ya bajeune, bagénération lelo, ils sont de Fally Ipupa, de Ferre, de Héritier, baza ebele, bao se référer mingi na bamusique ya bakulutu wana ya kala? Parce que bajeune bazotravaille te. Ah, faut pas dire ça, frère. Comment bajeune bazotravaille te? Bazotravaille te mpona kobimisa style, oza comprendre? Babimisa style na bango. So obeti R&B, eza style na yo te. Obeti yo, eza rythme na bango. Ko baviki siko basala ba style na bango, oza comprendre? Sa style na ye eza danger mpe ekanga. Donc kobeta bifo, bajeune bazotravaille te. Bajeune oyo, bajeune, y compris na biso, toza bajeune, tobetaka orchestre avec ese, toza bajeune, faut totravailler. C'est ça que bino nyonso tu na kati botravaille te. Il faut totravailler, c'est ça, bajeune totravailler. Yango na bike bayibi bino makolo, moke moninga abendi bino, ayibi bino makolo. Non, akobenda biso mpe jamais. Donc ye jamais akobeta mpe lokola biso, koleka biso te. Abeti na ye nde, félicitation na ye. Mais biso ko tozala sikoyo, eza lokola biso, eza lokola na kati ya bassin moko boye, osokolaka wana na mosusu azwaka yo, ozwi mai na kopo, opesi ye asokola. Toza différent. Ezaki biso sikoyo nde elaka moto na mwa aloba ndi biso toza cours sikoyo na cours bango baza bacours par correspondance. Biso koyo toza bacours moko boye direct. Place mpe bodi place wana basalaka boye te, basalaka boye, tozo comprendre mpe mabe te. Nga mpa na nga naomona mabe te, nazo féliciter toujours na idéologie wana. Et puis azwi, bakangi mpe bakesere na kati ya abakisi mo bakesere mpo bakesere bakoma bafanatike na ye. Soki ezala mpasi mpo bayoka bino lisusu sikoyo, parce que déjà ayibi bino makolo, parce que emoniki banyonso bakomaka toyoka délibéralité ya Héritier Watanabe, abeti babiloko ya keste, c'est-à-dire na bino sikoyo bobungi, ekomi sikoyo de la, pardon, permettez-moi pour le terme, de la république. Bino sikoyo bobungi, omonaka likola charne moyenge ekobenda mpe susu mwa va moko boye, esali mpe su makambo omoi. Ekopesa ye makambo, mais ye akolimite wana. Akolimite wana comment? Deuxième nzembo abongo abeta su te, mais biso toza wana. Est-ce que oyebi bakalikela moto, oyebi bakalikela ntongo baka kolia yo tiele? Omoni ntina nde aza wana le abengi vie Ade Lokela abeteli accompagnement. Ayebi, parce que aza intelligent, ayebi ke so apesi bato nde babeta, babeta manke bango, babeta bato ya Wenge. Babeta bato yango, babeta ndeni? Kasi bato ya Wenge babeta ndenge na bango. Ndenge ndeni? Boti yoyebi te ke non, Wenge d'abord, bango tu wana ya moko moko te, babima na idéologie ya Victoria. Ah. Tokabwani ya solo, aku yobosani le passé, nakamwe yo ndenge oignore JB, yomoni motindo yokomi kosala nga, nakosuka wapi na pasi ya motindo oyo akuye le bato bakuwa na baradio babamza ah voilà wa vekeste. Bato ndoko wakala po toyeba te eza ba JB babima na idéologie wana, bako bayokiyoki vieti, babima na idéologie wana, epesa bango mpe makambo abima. So babimaka, so babandaka na nzembo wana te, balinga bima pe te. Te, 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 koloba bongo papa Wenge, soki babandaka na style ya Kester te to na style ya Victoire te, banga babima te. Koloba jamais te, papa. Est ce oyebi définition ya jamais? Balanga bima te. Yo jamais ndenge nini? Yo sera na yo ozalaki wapi? Te, na bien, biso ezalaka bapeti toto. Kasi yo bino boye kodondaka na Victoire oyo ya kala mingi te. Eza ni idéologie bango bazwaka, bayemba nzembo ya vekesi, bayemba orchestre, bayoka idéologie ya vekesi nde ayembaka, bapesi ligne, alipesi bango makambo, bakei. To so bayaka na idéologie na buna te, banga babima te. Rien. Oza nsima mbozoloba. Banga bima te. Ah papa, est ce Wenge ya version originale, carrière na bango nyonso basalaka na bula Victoire. Ah papa, oloba nini? Yokanga na biso, eza nini? Bango babulakaki fo bayoka vekesi trop, bayemba lokola vekesi mpo nzembo wana ebimaka. Nde yango noyemba lokola vekesi na Wenge ensemble. Mais vie wera mtando osala kundulu, vieux mtando osala bakundulu wana, tondoka vieux nda change koyimba. Nzambe na ngai. Bakundulu wana ndosala. Bakundulu. Bakundulu wana ndosala. Bakundulu wana bakilo. Kasi bakundulu bapire peti na ye, bapire peti na ye bandala bayoka sikoyo vikesi nda pompaka tokabwani ya solo, akuyobosani le passé, nakamwe yo ndenge oignore JB, moyoka kundulu moko lokola vikesi. Mais Vincent achange koyemba, achange baselo nde travail, achange koyemba. Sikoyo la manière donc a changé la façon koyemba, est ce que a refléta, non, a perfectionné yango to ebeba? Mpo na nga na clair, kabebisa. Mais oui, mpo na nga na clair par rapport na ndenge banzembo ya eza vérité. Ata nga te, soki bato mosusu na banzela bayebisa yo nayemba banzembo ya banini, banzembo netu wana, baseli balbum to liboso wana, baseli bamololo wana, baalbum ya sika, même si baalbum nele bakabwani, baalbum ne anda parola danger. Image ya keste. Anda parola danger, yoka mza kundulu, ayoka ari mwa raisonner fine, aotambola loka vikesi emo brr brr. Wana nani? Mais Vincent. Anda nani? Vikesi, mais ye abimi na idéologie ya vikesi. Ah. Si ba brr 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 brr. Wana nini wana? Babiloko asalasaka eza vikesi, mais ce que ye asala yango na ndenge na ye. Kevin Monga, on te salue, la maman des garçons, moi ça veli. Oh là là. C'est un bon bon artiste. Voilà. Ba bon artiste, mais nga pona nga ateke artiste namonaka vie. Abebisa. Koyimba ekoma ndenge ezala liboso te, ebeba. Merci beaucoup Toto qui est na souka pour cette émission. Alors aujourd'hui, tu as eu le temps de la chanson. De la République, donc bolimbisa nga non na maîtrise comment bien te nga mona de la République. Mais il lobi ke Héritier akoyemba nde bino bokoyemba te, yaya suki kaka wana. Mais omona te en quelque sorte sikoyo makambo ekomi nano na de la République, bato tu matona bango kaka na de la République, kaka de la République. Eza chanson moko bien, so pa yeba abandi ba répétition kana ke répétition na yoka nzembo wana toyemba ngo mpe na ye na Yo moko okende osengi déjà omisengeli libele na émission. Ouais, nalobi yango déjà, nde ala na yoka mpona yoka yango lelo bon, mpona kanga ofona yoka yango surtout eza ba deux fois, trois fois, quatre fois nakanga yango et puis na okende répétition toyemba yango mpo ayebi idéologie na biso, eza mpenza chic na biso. Voilà, mais Moussa, zela non, zela non, Moussa, zela. Sikoyo omoni teke en quelque sorte bino moko mpe bozopesa ba accès, comment mopaya kozwa nzembo na bino, ayembi yango mpe bien koleka na bino moko? Réseau eza nini? Parce que bino moko mpe lelo Victor yango bokabwana kabwana, bokomana bino ebele ebele na kwa na ye yango, tika bato mosusu badonda na bango na babiloko yango. Bon, kokabwana mpo na nga namona yango te, kokabwana mpe eza te. Soki oye lelo place mosusu tobeta lelo, omonaki bamasa tu baza complet. Omoni bato oyo balingaka kobeta misika ya kese, oyemba mpe nzembo likambo, oyemba ata mosusu bokoyoka nsango, oyemba yango, c'est pas mauvais, ezaka mpona pérenniser kombo ya vieux Kese oyembi. Mais ce n'est pas Victoria. Victoria ezali oyo ezali bato oyo ki bayemba na Kese concert ya suka na nzela mai kuna, babeta 18 000 wana. Donc toza yango tout ensemble. Kokabwana siko par rapport moto akosala cop na ye, asali orchestre moko boye, azemba nzembo avec Kese, eza Victoria. Mais Moussa, tozoki na suka. Bino boganga, boza ebele, babobi Ronaldino, babino bamusa keba, boza bapati ya centre, boya bene ebele oyo. Parti ya centre. Zela na silisa, za à l'aise komi tozama te, ata beta na Victoire te, mais asalaka makambo ya vekes te. Mais bogangaka soki bino boya bagrand chanteur, bino bosalaka makambo ya kese, mais pourquoi bokokoma na kapo oyo Héritier komi nango te? Bon, eza nde baba toujours ke eloko na eloko eza yango na ngonga nango. Ye azosala parce que aza na moni ezala ni so leader akufi, ekoma makambo ebele ebele trop. Biso kutu bofélicité biso parce que dans 10 ans toloba toujours King Kester Emeneya, Pepe Kali, orchestre na ye eza sous cette émission, Moussa. Mais bon, je pense que eza nango plagiat. Watanabe asali félicitation mpona Goga, mpona Chemin de la gloire, toka bachanson ya kitoko, mais en réalité bozalaki contacté, abengaki bino ata mwa mutu moko avami. Bon, naoninga nasala mwa plagiat parce que makambo ekoma ebele, amoni asali ne plagiat nzembo, mona bato balengi na TV te, nzembo na biso wata yembi yango, mpo bamembre famille mpe bazali, eh? Bon, eza nango comme ayembi nzembo na ye moko, eza nango normal. Azwi nde rythme, ayembi rythme wana nde olobi eza mpenza plagiat mpenza comme tel te, mais asali quoi, ayembi ndenge vikisa abeti, nde vikisa nde kobeta na selo ndenge ayokela. Et puis asali recours na bato babetela vikisi mingimingi mpo bapesa mpe ligne quoi. Donc en tout cas tofélicité ka biso bakesérien, tofélicité quoi. Donc ça peut aussi arriver ke osala nzembo yo mpo osali plagiat mpe na nzembo Héritier, yo mpe osala nzembo no, ah, nzembo ofuna asala no plagiat na nzembo awata na sala plagiat. Bon, c'est possible, eza mpe eza possible, mpe possible te, eza kaka selon ndenge ezolingela. Donc na idée ayelanga te. Mais quand même, c'est bien comment bamusicien bayebele batika biso, bapapa Lwambo, bapapa Madilu, bajompoi, baza ebele, bapapa Wemba bapende ebele, mais Wata avait pensé vraiment ya kosala plagiat na nzembo ya vieux Kester. Esali bino comment? Te, biso bakesérien esali biso plaisir, esali biso plaisir. Toyebi ke tomoni soki valeur ya vieux na biso, ndenge asala boulot ne makasi na kati ya monde oyo, atika baempreinte, atika makambo oyo esengi bokolanda po parce que lelo ti lelo banzembo aveke so abeta aza te ba 10 ans, mais soki ebeti bazomona oyo ya sika. Donc Watanabe nasi nde aza na asali choix bien, so bien. Omoni liwa ezali no, liwa ezali, bato to bakokende na bango nde toloba toujours ke bato faut bafélicitaka biso parce que ba 10 ans tolobi ya King Kester, parce que liwa ya nzela biso nyonso. Mais lelo bakesa pekali ezalaka te, bamadilu ezalaka te, mais lelo Victoire eza kaka. Tozolobaka eza te, Victoire eza, tobeta baconcert. Lelo soki etala orchestre Madilu eza te, ya Pepe Kali eza te, mais lelo tozokende kaka. Lelo mpe monike baza koimmortaliser, donc esala so plaisir vraiment. Très bien, un grand merci à Maître Baïna, très très fort, judoka international, le combattant responsable depuis London City, Kolutu, merci pour Nakoli. Merci aussi à Sam Kunku, le nécessaire motema ya mère Aimé Kunku, merci aussi à celui qu'on appelle Aïcha Biloka, aza présent, tu vois, tout si c'est émission lelo, dernier mot na yo, puis pesa bambote rapidement pour to clore émission lelo. Bon, dernier mot na nga ezalaka ke Victoire Lay son trim bande de King Kester Mene eza nango kaka, tosoutenir yango toujours, bato balingaka yango basoutenir yango, et puis toyoka mpe nzembo wana wa Héritier oyo. Oyo immortalisé bv na biso, oyo esali kitoko kwa, esali bien, toyokayoka yango mpe. Et puis mingimingi lelo tozala bon na terrain ya municipal, tobeta 3 jours, samedi, le vendredi, samedi, dimanche tobeta wana. Et puis baprogramme ebele ya bavoyage eza nango, mais napesi kaka mbote na Sida Sokama Puissance na mikili, napesi mbote na Emmanuel Lungaro na London, et puis napesi mbote na Bienvenu Maswangi, aza appartement propre na Limete, et puis à Grand Panda Miss Hollandais, napesi mpe mbote na Maluma Komasha pauvre, et puis les places olaka na Nzambi, sans oublier artiste le Pinochet Tosemu Patanyere, napesi bambote, et puis mon vieux Ariba Komo na Suisse, napesi no mbote. En tout cas toza ensemble. Héritier Mvuki Beseta na oko, toza na Suisse, napesi mbote. Manager international Héritier Mvuki, napesi mbote ko tozali quoi. Désir, désir, désir ya bolingo, désir ya bolingo, yeah. Désir, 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 nebandeli ya bolingo, mwana ma. Kitisa se motema, tosala connaissance, maloba na ngai ya nganga yeye, kitisa se motema, oh. Umela na bolingo. Ndezi okomona pamba, lobi okolulanga bote ya mwati se ya mwasi, bote ya mwati ya makambo, yokokoma na zuwa ngai mpe na boyo nte. Fotino, fotino ye, fotino mon amour, nazali kitoko, bolingo somo ye, mpona yo nakolapa. Merci beaucoup, Marie. Bayibi bino kaka makolo, c'est pas grave, bayibi bino makolo. Merci beaucoup. Merci. Allez, c'est la fin de cette émission. Un grand merci à Jackie Nyangé, merci aussi à Kevin Monga, Bo Talanga. Bo so bo super émission bo partager. Je vous rappelle que nous sommes en Kinshasa. Na profiter d'un peu sa message de communauté sainte chrétienne, la cité de l'expérience et MIPA, mission internationale de la présence de la parole, organise un séminaire spécial d'édification. Thème ezali ne te laisse pas vider. Po bandeko ebele baotamona sa mokili, si bavide mapamboli, si bavide etwali, si bavide makambo ebele. Thème ezali ne te laisse pas vider. Donc ekobanda vendredi le 29 mars de 17h juste à 19h juste, samedi le 30 mars, même heure, de 17h juste à 19h juste, dimanche ekosila, donc ekobanda 8, de 8h30 à 12h juste. Orateur ezali le révérend Daniel Guilin Kalala Kamanda, moto Nzambe apesi mission na etinda. Baa na commune ya Kitambo, na avenue Lado numéro 19, quartier Salongo, croisement des avenues Oya, derrière des immeubles. Pour plus de contacts, bobenga bango na +243 97 063 25 22, +243 89 68 33 847, +243 82 63 98 177. Donc verset ezali Jérémie 51. Donc toya koyoka parole de Dieu pour fête na matanga okendaka, mais église okimaka. Allez, retrouvez-nous demain si même adresse de Mbanza London Télévision. Allez, portez-vous bien, au revoir. Original. Original. De Banza London.